Bonsoir, bande konange zanga mamluba. J'espère que vous avez malam biskanyustu bozali. Eh, lelo na ye lisus bande konanga s'il vous plaît. Puis bon lexa podcast oyo, hein? Na mekana ou mera penzate to loba les essentiels. Bande konanga, peuple congolais, peuple congolaise. Bazaïra na bazaïroise. Na lobi, hein? C'est bien, on se lamente, rien ne marche au pays. Ce qui est vrai, rien ne marche au pays. Wana pe bolobi eza ya solo. Mais nazwa kita ko réfléchir. Ngai na moni boye, hein? To espero année prochaine ba élection, bwana ezando to baba. Eza lokola définition en folie. Boye définition en folie, ezali ko utiliser le same recipe over and over, mais tu t'attends à un résultat différent. Ça c'est mutu ezo sala sumala muté. Bo sala ke élection en 2018. Boete, et puis si bien résultat nini? On vous a imposé celui qu'on vous a imposé. Tout ce qu'on a fait, bah, changer Kabilonginda, bah, leader. Mais le même système, Bande Konangaï. Le problème, il y a Congo, n'est pas Tshisekedi l'homme, ni Kabila l'homme, ni Ete Mobutu l'homme, mais c'est le système. Teokani? Mais système, mwana poto koi sayango. Ezali ko senga soulèvement populaire. Si l'armée FADC, bokoki kozala normal, pour accompagner le peuple congolais, je pense que nous sommes à point que FADC, vous devez désobéir na ordre venant de Chilombo. Il faut que assiéger le palais du peuple et puis bokanga Chilombo. Oui, oui. Il y a prêtaka serment na miso ya batuke à cause de la garant, il y a bon fonctionnement. Sikoyo, bino bod nommé bon fonctionnement nini ya sasaleli garant. Ayelaki biso projet à 100 jours. Nzokande ezalaki manière pona a escroquer mboka mbongo. A escroquer mboka mbongo. Atikeli biso ba sorte de cochon inachevé partout na mboka. Boite, ngai na lobi botala mutema pema. Chilombo, je suis très bon, nazala kam taï de peste. Mais naza déçu en toi parce que yoza to matato kitoza na makila ba congolais na kati ya misiso na yo Chilombo. Kabila on peut encore comprendre que Kabila est un étranger. Mais Chilombo, atakutu lingaki peuple wana te. Makila na musisa no egangi kaka te papa. Hein Chilombo? Mutema na yo mabe oyo. Yango osali évolution ya sika to ezanini. Ça je ne peux pas comprendre. Tu sais, une fois ton père avait posé la question na maréchal Mobutu pendant que Mobutu était fatigué, maladie ezobete, papa non tunaka question, le il se pose la question si réellement Mobutu était un fils de ce pays. Et question na tunaka pour insinuer comment Mobutu avait abîmé le pays. Chilombo, je peux aussi oser te poser la même question. Es-tu réellement le fils d'Étienne? Es-tu réellement notre sang, Chilombo? Comment est-ce que y a une équipe na yo? C'est le loka malonga bino bosali otomoni eza obe moyibi. Bozo yiba na lire moko. Mais yonga na banza soko koksi 18 ans lokolo yo incirconcision na sala ki na kibokonzi. Mboka ne ko déclarer faillite. Ngai na moni boye. Oko pie na ba minere nyonso. Pozo ozo yo na batuno boye na ki moyibi moko. Nanu tomona makamba modèle oyo te. Et puis, moi, je suis mabe Chilombo. Yo voyagé monde entier. Donc, au moni na bamboka bapaya. Ndenge baninga batongi bapon. Bapon ko? Na Japan kuna, na China kuna, na Denmark kuna. Tala baninga ne batongi bapon ya kitoko. Hein? Chilombo. Est-ce que Congo Zaire zangi mbongo? Ce que tu tiens, Bachino Batongi, pour écouter bango combien? 2 milliards de dollars, mais pour zapetala moulayi. Biso pon ya pamba malonga est lié Kinshasa na Brazzaville. Mituke le kalikolo. Tozangi habilita ko la même tunnel et l'exata train na à fleuve. Hein? Chilombo. Baninga basali ba train zo katsa na se océan te? Hein? Biso toza na bilita ko katsa train ata na fleuve Congo anate. On a l'argent. Mais keke na babibombi na bino privé personnel. Pour mon tema mabe na bino. Les 4 ans
Toi, baka 4, bon, au banda qui officiellement mandat non en 2019. Toi, tu as les 3 ans, yo sel na kibokonzi Chilombo. 2 ans, bachino batongi, tala pon moulayi. Do yo koke kotika la biso bilembo, bwena mboka batu bamoni. Régie des eaux zanga mbongo. Snel les eaux zanga mbongo. Barrage inga etuli. Barrage à Dongo etuli. Peuple bazo fanda na molili. C'est l'argent qui manque le Congo. Bande konanga ipe binope bat peuple congolais moko pe bosu bosu kisanga mayele. Yango bomone mona zokananga na nukonje na ngasuko sola na mino masolote. Puisque c'est énervant, ça fait mal, ça frappe au nerf. Le cola belge a tika 65% population analphabète. Boko bina ki buzoboloji angoto ndenge nini? Ou bien 35% batika laka na mayele, ndambu bakota na basimetière, ndambu bazia na diaspora. Siko le reste nde batikali na kati ya mboka. Oh, peuple modèle nini? Peuple congolais. Tala boko bele la Yezu butu moi ndenge bolingi. Yezu azotala makamba Poutine. Toyoka na bino? Yezu ayaka kosala ba soulèvement populaire na bamboka ya batute. Boyo kanga une fois pour toutes. Ayaka kuna na Israël ndenge botanga kana Bible na bino. Se kutaka ba Israélite sous oppression ya empire romain. Boyoka ka Yezu atelemaka kondana kata Ponce Pilato. Boyoka ka lobaka talikambo contre Hérode. Yezu ya bandaki nde kolongola bato maboma milimu mabe. Kozo ba potopoto kotia na misu ya batu. Nako bimaka na ba mai. Toyoka ni bino na Congo boza na problème, bozo alionzala kaka bino. Or rien ne marche kaka bino. Mais bozo tala la Yezu zala ingénieur te. Yezu sala ka ba compagnie te. Yezu ambushaka batu na musala te. C'est l'embouchement Yesu asala ke zalaki kozo les 12 disciples la bibatika kozo la ba pécheur bakende kolandaka ya sala ka ba miracle. Est-ce que ça y kozo ba pécheur na bisa bazalaka na Kinshasa. Yesu sa bengi bango si bazaka wana bazolo baba mbisi kuna na Kinkole. Basi ba moni Yesu, Pa bino bo telema. Oh Yesu tala pasi ya Congo, tala pasi ya Congo. Po Yesu asala nini na ba prière wana? Po asala nini? Yenda no maka ba président? Déjà to stone di maka na biso jo mundela zwaka biso. Là je parle maintenant en général en tant que l'Afrique noire. Tant ton di maka basala biso ba pays. Tant ton di maka to comme là où nous sommes. Il fallait que toi s'assumer ton mise en charge. Que si nous voulons demeurer une nation en paix, il est temps peuple bino moko banda pe ko telema bo demander mieux. Solution ya makambi ya Congo, c'est un soulèvement populaire. Eza na mate ya mususu atoko koloba te. Bolongola na bino mitema na l'élection ya buzobe ko salama na 2023 et ko sala toute élection te ko sala déjà les sélectionner. Et bosu boyebi déjà les sélectionner. Donc bolongola kutu na mutu bino bozana élection malonga bosala na 2023. Na 2018 bosala ke élection. Botanga mukoloni ni bino na mboka na bosu bosala élection. Oyo bino bokotia mutema ke na 2023 bokosala élection. Bosu bosala ke élection mukoloni. Po même n'époque à Mobutu bandola ko gagner élection na 99%. Donc élection ke na 0 na mbaka ka mutu moko a voté contre Mobutu. A gagné na majorité 99%. Boete? Sikoy. Martin Fayulu a qui se fait 62% na ye, 62% za majorité mais a combien de présidenté? Sikoy. Élection ni bino botia la kamutema. Élection na bino zela kanango élection te zela déjà présélectionné par nos colons. Système ya impérialisme et colonisation etikala kozala bolite. Ba pesa ka bino ka l'indépendance sur un bout de papier mais c'est toujours les blancs entré à ko imposer ka toujours le bateau bangi ko imposer les bino. Pona ke bote le matin pona ba barre bino esprit. Bazu ba nommé Chilombo. Comme il portait le nom de Tshisekedi, le kola bino eloko bomi bino ezaki fanatisme. Peuple bozo te kamboka na bino cause ya ba filiation ba komba ba famille congolais. Mais c'est que moi je ne comprends pas. Boganga ki Fachi Beton, Big Rouge, Mwana Nkoya Zankoyi. Kasi yako sala kinkoyiti. Comme papa Nayepa avait trahi le Zaïre, c'est ce que le fils est venu aussi faire. Tel le père, tel le fils.
Bon, mon akate que moi n'a pas yaka pour trahir bino. Hein? Pourquoi vous vous lamentez? Bon, telema bolingi ko telema te. Bolingi nyonso basale la bino. Atan zamba ngo na Ancien Testament, ngana mona ke sikanzamba bando kende ko la musaka les hommes dormite. Hein? Ezala na Moses salobi, lève-toi. Na batu nyonso, lève-toi. Kaka na bino ba Congolais bo fandi na bino bo croiser maboko, bozo zela nzamba ya. Non! Siko wana botanya ngona verset ni na Bible. Verset ni na Bible nzamba lobi, fande siko fandi, lala pongi tia mabolongo no na se, mutuno a genou, belela ngai na kokitana kwa ko bundela yo. Boni boyeko? Fera bundaka na bilima, se banda ko bunda pe na ba Moses kuna, boete. Donc Moses a telemaka, boete. Peuple na ba liberaka na etana bolumbu, alalaka pongi, a telemaki. Ndebo babimisa kuna na Egypte. Peuple bolingi ko telemate pona nini? Bolingaka ko telemate pourquoi? Peuple banga kaliwa na lobi siko bolobako ta kufi ta sili na ko kufa. Bokufi te parce que bino banga kaliwa donc boko kufa te? Nazo comprendre bino te mutu soko botama kaye baka kendengo botami bobotama ki ponjiro ko kufaka. Toyokani, c'est comme ça. Ata bon dans l'Ancien Testament bando vivre 9 siècles des années sur la terre. Fin de fin bakufa yo depuis botamo so mona longi Abraham na miso. O mona ya Adam, c'est tout temps bango kana Bible non? Mais ba vivaka plus longtemps que biso to vivaka. Fin de fin bakufa kakate. Ba okutu nzambe ya moko personnellement azo solana bango bakufa ki kakate. Siko yo zo banga liwa ya nini? Yo kutu depuis botamo ko na botama atikala ko kata mongo na nzambe na mato ite. Bo kela kan nzambe kaka travers ba pasteur na mino ya lokuta oyo. Siko zo banga eloko nini? Ozo banga eloko nini? Kabila sa ebaki bino ke soka bimse bino ka ma moto muke mbangu bozongo na ba mapango na bino. Ba mwembele moko boye. Peuple mo besoin esprit ba guerrier te. Bolo bateko ba combattant baza libanda mboka bakita te biso photo za la libanda poto lendi sakabino. Moses azwaka pempe vazaka libanda ya Egypte. Muto azana kati ya libulu azana besoin muto azana libanda libulu po asalisa ya tielo boko ye per fois sala per fort ndembo bakobimisa na libulu wana biso nyonso to ya wana siko toko bunda ndenge nini il faut biso tozaka na libanda to ganga to pito lendisaka binoti boyete bozaka ka bazo ganga bazo loba peuple botelemaka te peuple Kinshasa 11 millions d'habitants même pas 100 000 Kinois babimaka na balabala. Votre département de la police n'a même pas 10 000 personnels. Mais même pas 100 000 peuples besoin bima pona bo offset nombre na ba policiers. Attaque à son abimisi tous les policiers qui là ba ko maîtriser binoté. Bo bimata 100 000 boko mona nde ba policiers ba ko tika mindu ki ba ko kima. Ba ngo pe uti parmi vous. Quand de bino besoin ba pere nde ba policiers na bazaka ba perete. Boko ba kanisi ba policiers na baza ba esprit yango adura ndenge nini. Ba uti na ba quartier na bino wana te bino bobota ki bango te maka ba pere lokola bino kan ndenge bino bobanga ka soki muta fente bino ndenge bango bo banga soki bo fente bango alors bo bima na nombre bo fente bango ba kozonga bisika ba utaki ale bo ke direction palais du peuple bo kenan ko beta nan ba député wana bo kende ko beta muta fondela ka budget national bo betiye bo silisi bo matina oyiwa chino ba ko pakala ka tambangu na lobi François Kabeyo batia na boloko makambo lokuto alingaka sala coup d'état. Ya ki na besoin sala coup d'état 100 000 kino chino mbako pakata mbango akimi. Ya ko sala face na 100 000 kino soki bo matele vers résidence na ye. Si coup d'état nyostu yango na bolingi basola na bino ndenge nini? Soki bo matika direction bo simbi banzete na ba mabanga. Bana ngwa mura baza combien? Ata baye jupe mobimba baza combien? Vous êtes combien? Oh, Mubaraka kutu zalaki na armement koleka kutu tuba minduki ya jouer to zalaka nango kuna na FARDC. Abimisi ba soda malonga kuna na kati ya karo. 1 million égyptien babima Mubaraka asalita la mwizi wa yai. A résisté 2 semaines zalaka mingi atamboli. Yoko beta batu book portant 2 millions batu baya liboso no yoko beta bango masasi ndenge nini? Ezalo kolo milinga katolingi peuple bali na mino. Soda mo ko tika mundu kiti. Basoda batali ba epsi Mubaraka en tout cas moyen te tambola to ko sécuriser yote. Peuple bo forcer FARDC ba yebsa Chilombo el fakende.
soki bino botelemi na nombre FARDC akoko beta bino nyonso masasi te toyokani parce que soki bobimi na nombre ekozala so masolo ya makambo ya police te comme makambo armée nde fo ekita na balabala. Maintenant l'armée sera devant une obligation bakoboma leurs propres citoyens pour l'intérêt d'un individu. Jamais. Wane comme les extrêmes, mesures extrêmes, l'armée est obligée de prendre contrôle Yamboka. Ils vont arrêter Chilombo. C'est comme ça que ça va se dérouler. Bako kanga Chilombo. Ndenge bakanga ki président à Soudan. Ndenge armée ba ebsaka muba nani Mugabe. Keto boko Emilio oza camarade na biso papa metika kaka na esprit bien metozo tala yo. Donc bref bakanga ki mena ko gentil sala kaka sa koma ki mukolo. L'armée peut faire ça. Hein? Mais peuple mobima posa mwembele. Botelema. Armée wana bakoboma bino te. Mais il faut bozala na nombre. Toyokani? Nde seule manière boko kimisa moyibi oyo. Aye koyiba oyo. Toyokani? Chilombo en tout cas. Il faut tout ça l'eau Aden. Il faut tout ça l'eau Aden. Oh moi on a bisoté. Quand des papa no atuna ka ceux qui Mobutu remettait le fils de ce pays là. Yo penga pena ko tuno ya solo za penza ndeko na biso. Chilombo est-ce que yo penza na makila penza ba congolais na misisa na yo? Mutemo ya mabe Chilombo. Yango yo sacrifier kina nani poza na mutema satana boye. Ata papa no azalaka comédien. Mazalaki na mwa mawa na mutema na ye. Chilombo. Hey! 4 enfants du Wana. Rien ne marche. Courant te. Chômage paille. Kuna sus M23 batelemi. Franc congolais kaka ndenge zalaka. Mikolo bokomio Russie guerre ya Russie, économie mondiale. Tout vitwa guerre ya Russie, bolobi bien guerre ya Russie, eza guerre ya Congo? Hein? Pétrole ya Russie, ya monde talaka ba besoin monde entier. Pour le Nigeria, Nigeria est le 8e pénal producteur de pétrole dans le monde. Bango kuna besoin de pétrole. Mais ce pas tout na pétrole na cabine nous avons le pétrole. Hein? Pourquoi tu n'as pas exploité richesse na biso côté pour avantager la population na biso côté? Hein? Hein? Nyon se faut total la kaki utaka libanda. Le Congo a le pétrole crut. Hein? Bolingi ko exploiter ngote bolingi ko sala ngolo kata mokote pour na bo utiliser prétexte peuple na mona kapasi opo guerre za na Russie. Guerre za na Russie. Wait a minute. Hein? Ata guerre za la kite Congo dépend kana pétrole utaka na Russie kuna? Jamais. Alors, guerre ne sala libino nini? Hein? Toteka kata pétrole na biso poto lobo les acheteurs baza kuna na kata guerre. Jamais. Pétrole na biso fanda na sama belé to sona kana bangolais de temps en temps mais biso kutelo côté. Ceux qui ont besoin de retard parce que boapeka na retard à production. Boko sola na bavunde ko na biso bangolais. Bango kuna déjà nani ba exploiter ko bango pétrole na ngambu ya kabinda côté na bango. Hein? Brazzaville bazaka pe na pétrole. Hein? Donc il n'y a aucune raison na Kinshasa ba stations à la vide. Oh, pétrole exate comme prétexte guerre ça. Et puis peuple modèle nini. Peuple congolais. Comment est-ce que niveau na bino si bas? Hein? Chaque fois qu'on vous rencontre des bêtises, peuple oyandimaka. André Kimbuta yaka, pona ni Kinshasa za zelo, raison malonga na munoko, ezate. Courant kata na kapona nini? Oh, il faut te changer ba câble. Outa babandaka qu'il faut ba changer ba câble. Tilelo. Liemo kwa s'enrichir, asilisi akimi atiki ville na nyongo, atiki na poubelle, moulmane batambole akei. Botikali. Oyongo bilaye. Yé pas bandi, foule partout na ba YouTube okota la ville à Kinshasa ba poubelle. Na kamo kutubo, ngana moni kutu Covid, yango Covid ze bomi na Kinshasa te. Po poubelle eza na Kinshasa ta Covid ze kimi, hein? Hein? Covid n'a jamais été à Kinshasa. Po salite eza na Kinshasa na moyete. Hein? Covid ze ko résister kuna te? Hein? D'ailleurs aucune maladie peut résister là-bas, hein? À part malaria na bino na bobela ka chaque 3 mois. Yango bosoko ko overcome certaines maladies démodées. Poubelle partout. Bele ko lokola ba malaria, et c'est ba maladie liée na ba environnement. Environnement qui est sale. Ba mai partout na ba balabala ba foule partout. Deni bobela ba malaria wana te. Na ba bloc comme sous bobela ka sous ki peleke, sous peut ba typhoïde, sous bloc onine. Hein? Ba fièvre, ce qui peut jaune, sous ba bloc onine. Ba maladie moko donc éradiquée déjà depuis. Même na ba Brésil kuto zalaka soute mais bino kuna bozalaka nango kaka. Salité les qui? Hein?
O peuple modèle nini oyo? Botelema, bolingi kotelema te. Mboka na bino moko. Boza na richesse na sama belo, on dirait boza na richesse te. Peuple congolais, ceux qui baosaka na bino mboye parce que kibuyu me bandina na bino moko. Parce que bino moko boza tolérant ba bêtise oyo. Ezala ba pasteur bazo ko sodomiser bino, lobi ceux qui pasteur azu avion akiti aye, bo betelie maboko. Ça c'est quel genre de peuple? Boza peuple ya modèle nini? Peuple bozo ndire boza bandoki. Atako to finga petit lombango to matape na to kita. Ngana mona bino boza bandoki peuple congolais, ngana mona boza bandoki. Parce que c'est boza ki bandoki te, comment est-ce que bino moko bokondi ma passe na bino moko? Comment bino moko boko za la ba grand contributeur na ba misère na ba passe na bino moko? Côté ba pasteur bazo sakana na bino dimanche bokei. N'est-ce pas? Côté bozo ganga pauvreté na mboka, mais bozalaka na mbongo ya mabonza ya kopesa ba pasteur. Bogangi chômage, mais mbongo kopesa ba pasteur ezalaka. Wuta mundela yela bino Yesu na ya wutaka na ekuna na Jerusalem. Oh ya lokuta? Oh, Yesu akufelaka biso. Yesu ngo akufelaka bino pepesa bino kimia. Bino bozalaka na kimia? Kimia ngo juste Yesu akakopesa banani. Parce que depuis aya monde pezalaka na kimia te. Kimia ngo siko aki opesa banani. Russie za na ba église kuna nani orthodoxe chrétien. Mais bango na kati ya guerre te. O juste nazo comprendre kimia ngo ya ba chrétien Yesu aki kopesa banani. Pourtant na Moyen-Orient kimia zalaka temporairement. Bazalaka na kimia te. Kaka yo mutu mwindo na kati ya Congo ndo drobi Yesu yako pesa kimia. Oh aki opesa bino victoire. Victoire apesa ka bino mkolo bino bazaka na victoire. M23 pamba batiaka bino panzili kolo bosi bolongi bango. Ngungi ya pamba, ngungi. Bosi bolongi ngungi. Azo continue ko pomper bino malaria, n'est-ce pas? Bosi bolongi ye. Victoire ango siko Yesu zalaki victoire nini? Pokuna pe na Moyen-Orient bazalaka na ba problème butu moi. Israël alokuta nanu bazo pe victoire complète pété. Peuple palestinien oyo pa zalaka pe na kimia te. Mais siko yo na Congo victoire Yesu aki opesa la ya nini? Na balubo ya bandokyo batelemaka na sans été. O bazali ko rendre baluba mususu mauvais service. O chilomba ke na Israël, c'est le peuple de Dieu. Bango kuna peuple de Dieu, yonde mwana na satana. Yonde mwana na satan. Siko Yesu azalaka mutu mwindo. Na Yesu akoma mundele wapi Yesu na biso kasi. Parce que na makamongo ne bandeli Marie azalaka femme noire. Yesu azalaka beba mutu mwindo. Avec le temps bayeko koma mindele. Siko biso toza batu mwindo. Siko wapi oya biso Yesu. Wapi oya biso Santo Maria. Baza wapi. Kako talisaka biso Israël. Ata kutu balobe oza zoba. Na lobe yoko telemaka na basa nzeto ganga pamba. Israël obozo ko kumi, c'est un pays désert. J'ai cru que Nzambango alobaka na ba hébreu nazo tinda bino là où coule le miel. Boyete, c'est dans l'Afrique qu'il a passé ba rivière ba Nil, ba maya ndenge na ndenge tozana ba rivière ba Congo kuna. Nyonso mtokoza nango besoin pour vivre à la base la kanakati Afrique. Et Congo ils ont détenir grand pourcentage de richesse wana. Nzambo wana se trompa ki boyete ayebaka géographie te po yo mulubu anzalote la makana sans été oyeno yo géographie asika oko eso so bloko mundele mettre no blanc alobela kayo ke botale la kuna Israël kuna carte na bango ba fabrica plusieurs fois ils ne font que reventer leur carte un espèce d'un hébreu qui n'est même pas conscient qu'il est hébreu, les esclaves mentaux. Babundi sa Covid-19 boteki makele la wati bola taba masque Covid-19 bo respecter ba barrière ngai na lobby bo bandana na ko combattre maladie munene oye menacer la race noire et ont menacé Congo tilelo maladie esclavagisme mental bo bandana na ko lukela ngo remède bo bandana na ko critiquer na ko combattre yango parce que wana zoko boma wana ndezo sala ke mboka na biso zoko avancer te. Esclavagisme mental nde sali ke ba pasteur ba aventurier ba osakana na peuple. Esclavagisme mental ndezo sala ke chilombo na groupe ba bandi abatunaye bazo continue ko sakana na peuple wana. Esclavagisme mental ndezo sala ke Rwanda
bakontinue kokotaka na Congo mpe bazo koplanifie koyela biso baréfugie venant de la Somalie baki ekota na Goma. Esclavagisme mental nde esalaka franc congolais ezalaka terre à terre. Esclavagisme mental nde ezosalaka bapoubelle partout. Courant ezalaka te, mai ezalaka te. Eza baséquelle, basymptôme esclavagisme mental. Un peuple qui est indépendant, mais un peuple qui n'est pas indépendant. Un peuple qui est toujours sous un système qui lui contrôle. Le peuple qui est bloqué, mais le peuple qui n'est pas conscient qu'ils sont bloqués. C'est ça la maladie, il faut botter les mélas. Ou là, à côté les mélas, Covid-19. Covid-19, c'est comme Mamoutou, lelo et Sili. Mais esclavagisme mental est bon, de génération en génération. Wuta mundela sukola ka bongo na bino, ba koko na bino. Ti lelo. Bosi bo biki na maladie wana. Mitu na bino saison qui normale. Hein? Tala netioyo, j'aime bien ces chansons, frère Patrice. Mais l'église n'est si kakenda koyemba. Tala ka bambia photo a Yezu, ya mundele za wana na mur. Batata mi bimba pe batele mi balati ba veste, na ba cravate. Ba baluki bazo tala photo wana bazo koyemba, Yezu na bango. Ah! Boyebi c'est le regret na zalaka nango a kiboumbu. Il fallait ki batoka batamotindo oyo, bakende na bango. Comment est-ce que Nzamba peut permettre que tous nos meilleurs ne bazoka bango en captivité? Comment Nzamba peut permettre batu ya bonya bakende kufa na océan Atlantique? Bakutu bayaya. Banani oyo batikalaka na kati ya Afrique Nzambi wanyi? Oyo eza race nini oyo babikaka? Barab na bamindele tang bandoluka batako kanga. Bamonaki bato yo te. Vraiment. Marché tipo eza wapi kongana bandela ko teka batu. Na ko bandela na ko teka Chilombo. Na teki nanu ye. Et puis à moins cher, Kuna na Tripoli, si bazonga ki ko teka batu. Boko kangata mulubu wana talo baka buzoba wana tena sanze te boke ko tinde kuna na Tripoli. Alali penza bokela mkela na Tripoli. Ça serait un vaurien de moins na mboka. Et puis Chilombo yo il faut que la mkela pe na Tripoli. Baza ko kanga bakonzi na ba na epoka ba ya baumbute, yo po amokonziti. Bako zote penza bakena yo, Batama longa bozana te pensa Chilombo ke kolala bo builie. Ake lamkela na Tripoli et puis te déclarer sous présente, Chilombo mutulu kola we fuke no kuna na Tripoli. Osani na mboka na biso. Po ili biso kaka ba français. Kaka ba français. Un homme complexé Chilombo. Vous savez quoi? Yoza leader. Tika non le na sabola on comme il faut. Parce que ça commence avec d'abord la tête. Ça commence d'abord avec le leader. Problème ya liboso, Quand toi nata Mobutu azalaka mayele ke yo Chilombo. Et pourtant Mobutu tango azalaka déjà na moins éveil de conscience, azalaka plus jeune que yo. Yo so 4 siècle. Mais bongo no yo na retard mingi, Ngalobi, Yo ba François tondi sel biso na monoko. Français ta monoko koko na yo, Pona nini Macron kolo balingala te. Mobutu kuta bande comme kata retour à l'authenticité. Il était très fier quand même à Barasine noire, d'origine noire africaine. Chilombo. Un de nos problèmes c'est d'abord minoko biso tolobaka. Tout ça complexé na français na anglais pona nini. Français et la kabiso na nzela masuwa, mais yaka pe na ndenge ya nous étions colonisés. C'est par la chicotte qu'on a imposé à l'homme noir de parler le français. Tokani? Oui. Siko biso. Toko qui peut exiger ba belge, balo bakalingala te là-bas en Belgique. Après tout ils ont fait 80 ans au Congo. Bako qui peut ko banda pe ko tenir ba discours na lingala te. Belgique eza bilingue na ki flamand na français. Bako matrilingue. Baba qui s'appelle lingala. Après tout lingala pe solo bana dans une grande partie na Congo, Kinshasa, na Bangui, na un peu d'Angola, na Brazzaville. Je pense que la Belgique a l'intérêt, la France aussi bako qui peut ko lo balingala. Pona biso pe to koza pe na charisme pété. To sala pe fier. Bango pe balo bande lingala. Baye bit. Tang bayaka kotoka. Wana balo batoka kana langue nini. Bakoko ba mindelo tang bayaka na en Afrique tout la liboso. Po bakoko na biso bayaka ba français angote. Siko mundela solo la kana koko na biso na langue nini. Wana mundela sala ke fort ya koloba lingala, ya koloba kikongo, ya koloba français nani chiluba, swahili n'est-ce pas? Preuve année.
mundele akomeli biso Bible na Lingala, akomaka Bible na Chiluba, akomaka Bible na Swahili, akomaka Bible na Kikongo. Boete, na ba chanson chrétienne na ba lango ngai na uti kotanga. Donc mundele asalaka effort ya koyeba minoko na biso. Boete, tango a réussir na ko convertir bakoko na biso, ala chikote biso, akoti biso na mutu, que soko lobi français ndoza civilisé. Français ko comme synonyme ya civilisé. Boete, mais wuta yo lobi français, Chilombo. Wuta tata no lobi français. Congo, essaie de se développer. Wuta même époque à Zaïre, tous les pays développés. Telle la majorité du peuple wana baza civilisé. Telle ba collègue no ba français mi tout na bango eza bien. Kota la kutu musika te yo mitala nanu. Ki mo yibyo na yo. Mozolo ba français ti. O sali li peuple wana nini? Wuto lobi ole biso ba français na ba terminologie na yo. Peuple. Eloko nini ya sikoye li peuple wana? Mais ngai na retenir 2 mots ya mabe ki bundoki o ezalaka na français na ba anglais, eza escroquerie na corruption. Mobuto tuna ka corruption eza na langue nini bantu. Nga pe na bakisi le mot escroquerie. Eloba makandenge nini na Kikongo na Lingala na Chiluba na boyela ngai traduction te. Mo wana ete mo na kati ya anglais na kati ya français n'est-ce pas escroquerie. Boyete boyeli biso vol intellectuel. Bozolo bango na langue nini. Donc ozo mona ke français na bino wana eza lié na kimoyibi. Boyete boye ko yiba peuple wana ata mawate. Chilombo. Quand tu enlèves tes vestes là na ba cravate no la telibat, tu restes un homme noir. Tu as notre sang na misiso na yo Chilombo. Ozat ki fierté ki noir no eza wapi. Hein? Chilombo. Ça c'est une honte. Comment est-ce que hey batu bapesaka argument awa oh Kabila était un étranger ceux qui t'ont un vrai congolais na mboka ne ko démarrer Chilombo ngai na tuni siko yo za mupaya to za ndeko na biso ya makila. Est-ce que yo za mupaya Chilombo ozali ya biso hein Chilombo ya kode fate toyebi papa na yo toyebi mama na yo toyebi esiko kola toyebi yo. Mais n'est-ce pas Chilombo? Oza ya biso. Ya babambi bambite. Ya biso penza. Maintenant, tokoloba nini? Résultat nini ozo pesa na peuple congolais. Maintenant que yo le nôtre, oza président. Peuple oyo. Le lo bako beta fier. Bako zo sous le londe okoloba ke soki congolais zuki bokonzi. Ah! Pani congolais to na mtema mabeboye. Nandima kiteke Chilombo yo. Hein? Olobi na biso ke papa no azaki mentor na yo. Olobi na biso ke papa no aluitaki. Donc papa no lutte nezalaka nini Chilombo. C'est ça le résultat lutte yango à UDPS. Bisika UDPS sememi mboka yango yo. Hein Chilombo? Ah! Paul Kagame aza mututi rwandais. Regardez ce qu'il a fait de Rwanda. Parce qu'azar na compétence et puis na amour. Yamboka na ye. Chilombo. Biloko mibalo ezangi mutema na yo. Compétence na bolingo ya mboka wana. Tala tabandeko na yo ya makila alino na Kasai. Siokendaki kuno lobi na kabeyaka mwanga ke bapayande babebisi Kasai. Maintenant aujourd'hui les Kasaïens vont se retrouver dans la région Batumususu, n'est-ce pas? Qu'est-ce qui se passe à Kasai? Hein? Oh eza koloka. Eza koloka. En tout cas, peuple congolais, eloko ebomi bino, eza ba émotion. Ngai boyebi nga naza nanga mamuluba, na lobelaka makambo awa te ke parce que mutaza muluba te. Na kobeta sous cette que Congo eza na besoin, il y a un homme mûr. Azala la tête de ce pays-là, quelqu'un d'abord qui comprend les enjeux politiques, quelqu'un qui a la mentalité panafricaine, un vrai patriote et quelqu'un qui a de la compétence na bolingo ya mboka wana. Boko mona 5 ans mingi boko sentir que ya solo mboka ezui papa. Na kotia arrogance nanga à côté, je dois quand même reconnaître que Laurent peut-être koke kozala mutu wana. Oui, nga na ota l'intérêt na bino, na okene ki fanatika ate. Naza fan ya manière dont Laurent kotelaki na mboka te. Parce que ni tete lui, tonga ki to yeba un circoncis à zobana zala kana kinga katite. Oui, c'est à cause de Laurent.
ke toye koyeba nyangala kata wana circoncision na fandelaki biso na moto ya mboka na chishotu na ye. Hein? Ma part erreur monumentale ya Laurent. Oyo kokute ye crâne na ye après. Mais Laurent azalaki quand même na esprit na panafricain, azalaki mutu alingaki mboka. Je pense que ceux qui babataki papa wana te. Mboka na lelo ngaki ezoela mususu. Oui, oui, il était sérieux. Oui, oui. Et puis azwaki mboka na moment moko, il pouvait sauver cette nation-là. Parce que tobanda la transition tozo na Zaïre, ya azwi mitu ya bato ezalaki nanu na mwa mili mwana ki Zaïre, hein? Na discipline na rigueur ya kinango. Je pense que ceux qui te pèsent qu'ils soient ata 2 mandats à pamba. De lelo toza na elan mususu ya malamu. Mais malheureusement, Laurent était abattu na complicité à Congolais à mitemo ya mabe. C'était les Congolais qui ont témoigné que cet incirconcis-là, Zalakana Kingakati, était notre frère. Congolais moutubayeli biso mwana babi kaza ya bango, en commençant avec lui-même Kabila. Kindumba telme le kaki, nasa kwiti na ye, alobi incirconcision aza mwana na ye. Biso peuple hébreu, nzambo na biso alobaka na bakoko na biso nini? Boko bongisa bana na bino ya mibali. Boete, bayebelaka hébreu po mwana mobali bakata yengenga. Mais mutu tienne lotique. Tozalaka na bango pata nzambe moko te. Toza na bango bikila kila moko te. Mutu oyo ayaka na mboka na biso na tubuasa na makolo na babote. Na tishotu na ye. Aya bomeli biso Laurent afandi na mboka 18 ans. Mababe na mababe, mababe na mababe. Nzamba bakoka balusi mutu, poso katela zomo na mutu, tishotu na mutu ya mboka. Un incirconcis, wute histoire ya mboka. Mobutu, babongisaka ye, aza hébreu. Aza parmi les 12 tribus d'Israël, oeza na kati ya Afrique. Mobutu azalaka, ndenge mobali il faut azala. Chilombo ata azolanda ki buzoba ya incirconcision, Chilombo aza ndenge falaka azala. Po babongisa ye. Laurent azalaki ndenge fo mobali azala. Mais mutu tishotu oyo. Mutu libabe oyo. Mutu ti oyo nelotiko oyo. Moabite oyo. Bato oyo toyebi kutu te. Basambelaka nani Baal, ce qui peut batu yan Baal, ce qui peut nani. Batu wana kaka tozalaka na bango nzambe moko te. Tozalaka na bango mibeko moko te. Mibeko gouvernaka peuple bantu. Elandaka bango te. Po mutu ti akoza mwasi na ya depesi muninga na ye. Et puis lobi a continué à mentionner. C'est comme ça qu'ils sont. Mais biso ba bantu. Hein? Infidélité même ya mwasi libala, on prend ça au sérieux. Tozana bango mibeko moko te. Mutu ti shotu oyo. Azala makamsa ko sala parce que eza contre loi na bango te. Siko muta motindo wana afandela kibiso na mutu ya mboka. Pona nini kindo kina complicité ya ba Congolais mitemo na mabe. Pona le koso mbongo. Bake ko fabrikele mama moko lokuta, mama Sifa, mama na mama Ndoki. Mama Sifa. Moi si biso to amibali te toyebaka bazemi to kumba toyebaka bana tobotaka. Yo esko bota mwana mobali oyo. Mwana no atishotu wana, obotaka ye wapi. Et puis Laurent azalaki musulman, n'est-ce pas? Aboti kutu mwana moko apesa kombo Ibrahim. Parce que musulman abaka Ibrahim tabaka Ibrahim. Metango aboti oyo Joseph oyo azangi si kobenga yata Yusufe, ce qui pendenge babenga kakuna nesam akendo kobenga yi Joseph. Po mona ke nyangala katoyo ayana mwasi ne balobe bazaba méthodiste. Hein? Siko akomaki méthodiste quand? Tango akomaki président? Parce que ceux qui azaki mwana Laurent, donc akola kazo kolanda idéologie islamique, n'est-ce pas? Bosuba mona mwana ata koti na mosquée, ayebi ata Ramadan, ayebi ata kokomata Ramadan ngonano. Kutoke kutu musika. Ayeba kate sika ba imam bazalaka. Zobo wana o azalaka na kingakati. Ayebi yango ata? Zoba moko boye, analphabète moko boye, muto tishotu moko boye, une espèce d'un incirconcis moko boye, aya natubuasa na face ya UNICEF. Quand tu kenza mpala lokola sata na ye moko ndakendeki kobota ye.
Mama oyo sifa. Yo kende koloba. O mwana na yo. Ya butu to na moi mama. Ozaka na mpeve ya mari. Po mari azwaka bazemi na ye pa yebi bisike wutite malota ki yango na bandoto. Fallait yebisa biso vérité. Que yo pe tu as été consulté par l'ange de les ténèbres. Nda teki yo zemi. Ya tishotu ya mwana na yo wana botelaka batu. Po mwana azaka makila Laurente. Ni de près, ni de loin. Hein? Wapa tata mwasi na ye. Wapa papa leki. Wapi ba cousin ta côté à papa. Azalaka obeye moko. Kindumba nyonso Laurent azalaka nango. Mwana oyo, wep bandekone mususu. Oloba azaki li passa na Janet. Yo se mona ma passa babotami des hôpitaux différents. Mwana oyo, oeza nini ko? Ata kutu iso na Dieko bango. Ata Dieko basalaka zunguluke na libuma mama na ye. Me babota meka ke sika mokoti. Donc, oboti wana mentionné la femme la plus laide nationale. Oboti ye, alokanga ki makolo, oke supe na yewa bora, oke kobota oyo. Ah! Si quoi nezaki oboti selon quelle prophétie? Prophétie selon Azezolani, prophétie selon Lucifer, to prophétie selon qui? Pourtant, Zamba Ancien Testament doit peut sa prophétie modèle wanate. Il y a ma prophétie nezalaki, les plus petits dominera sur les grands. Si quoi nazo comprendre te, hein? Ya yo boti bana baza ni le plus petit ni le plus grand. O boti bango dans des hôpitaux différents. O ya bota misupe na bangomba. O ya kiko bota masoki pe wapi. Professeur, non, maman aussi fan. Yo zo kina nuzemi. Nani mu Laurent mtateki yo zemi te. Lobela biso vérité. Angelou ni no consulta ka yo apesa ka yo zemi. Hein? Et puis kutu na tuni mabe. Demoni ni consulta ka apesa ka yo zemi. Po Maria zoka zemi ya Angelou. Ezaka Angelou kende kote zemi. Rebecca a eu ma prophétie net Ange lobela ki je pense na ba songe ou bien na sa mutema na ebite me ba lobela ki yo siko loba zemi no kota kika. Hein? Parce que bota mwana ote. Auta na matrice na yote. C'est impossible. Na logique nyonso. A cause la mwana na yo comment? Hein? Pota Laurent kutubalobaki azalaka chichampa bolola mobali na matière de femme. Ata kutu na sa kwiti. Mobali ni akondi mata na sa kwiti. Oye la ye bana oya bota misoki pe wapi oya bota misoki pa bolo baba mapasa bana na ye ata kutu ango mama. Laurent ngo azaki zo bati andenge nini? Mama oyo. Bano bazaka bana na yote. Otali elongi na ona age no yo kobota Janet. Si Janet wana zambuta na yo na ba age. Okobote ya mkolonini. Ya bututo na moi. Ozoka zemi yango na 50 na 10 ans. Mama oyo. Koyo kokosa biso tala tentera mboka na yote. Keloko nazo sala. Quelle est la conséquence? Mon dimo participer. Na complicité ya kabambi boye. Oye tie mboka mobimba na insécurité pendant 18 ans. Kaka pona mbongo bafuta kiyo. Mama oyo. Olala kapena butoza na conscience tranquille. Ke olali po lobi ki en tout cas ko bote lengi na bota ki. Yo zalaka mama ya incirconcis oyo. Talanga iba mama mususu. Kaka pona mbongo. Oke bindima ndima. Mais tor munene zalaka na Laurent. Tor munene za na Laurent. Ba Congolais pesa bino leçon. Bimisa bano yo moko boti la kisa bango batu. C'est vrai lingi mwaso lingi bana na eto boite. Mais batu ba yeba soko adopta ki mwana adopta ki. Ronald Reagan azalaka na bana mibale, n'est-ce pas? Moko azalaka fils ne biologique Michael azamwano ya adoptaka. To yebi. Ka adoptaka Michael Reagan. Ça ne change pas que c'est son fils, mais to yebi kaza fils ne biologique te. Quand même. To boite okoko adopte mwana ozana mtemba malamu bana bazana bango ba innocent. Ozu mwana. Mais lobela batu baye bake mwana na pesi kombo Kabila, mazalaka mwana nanga makilate j'ai adopté l'enfant. Ça ne change pas devant les yeux de la loi, c'est ton enfant. To kondimaye po yo moko olingi mwana na yo, c'est ton enfant. Mais aux yeux zoko bimise lokola mwana na yo, tu nous dis pas la vérité. Tala maintenant ce qui est arrivé. Boyebi ke bana pe monsieur Kabila biologique nyangala kato abomaka.
po akoma koluka couvrir secret ke bako revesele ye omoni sikoyo nyangala kato oyo azaki sikoyo na position ya boma bana na yo moko congolais biologique kaka po aluka bomba vérité séparation pe pai à s'encapare na biloko mboka pe ba rejeter ye tango bamoni ke munguna moko boy ça crée trop de chibondation pona nini kozanga koyeba kozala organisé kozala mutu ya droiture ko adopter n'est pas mauvais mais lobela biso que mwana oyo azali j'avais adopté cet enfant et ko changer te que c'est ton enfant soko kenda ko adopter mwana na Dar es Salaam loba ke nazwaka mwana na Dar es Salaam loba no kaka ke papa nenanga tozalaka de bons amis après sa mort j'ai pris les enfants na maman na bango pe c'était maintenant une famille que j'avais créée nous allons comprendre est-ce que oza mutali boso ke camarade no akufi bon peut-être tu t'es retrouvé seul otali mwasi na ye pas comme veuve ok kolinga ye ondimi na bana na comme les tiens oza mutali boso te mais lobela biso toyeba tonyeka tondima mwana na fanda na mboka peut-être pas comme un président mais zala na ye wana angaka bénéficier na badroit comme le fils d'un président lokola baninga kaka nde na muto mboka tonga tondima ta cause ya ba origine na ye soka azalaka atake baadoptaka azalaka ata Brazzaville oke toyebi kaza ndeko na biso Mukongo soka utaki ata Angola to RC toyebi kaza Bantu mais ye mabe na ye tor munene ya kabila ezalaka le fait kutu kaza adopté te mais eza po azaka mutu uti e batuti baza ba ennemi na biso balingaka biso te babomaka biso yango wana tozaka méfiant na batuti toza na problème contre les nolotiques te mais contre les tuti de Rwanda c'est ça notre méfiance na bango ma part c'est là tozali pe ko reconnaître que ceux qui bazena Janet baza bana bébé kabila comme leur papa akolisi bango atangisi bango ok baliki bafanda na bango na bazala le mobutu bana nyonso mobutu abengaka bana na ye bango nyonso bazali ka bana na ye mobutu adoptaka bana pa bandeko na ye te mobutu akolisa pe bana ba camarade na ye te oyo pe bakoli pe na ndako na bana nyonso tu non maman de boy toyebaka papa azalaka papa kozwa bana nyonso na ndako bazaka bana na ye mais il faut quand même koloba surtout tango ozokotia sécurité mboka en danger boye okamata mwana wa mututi oyo ofandi na este oyebi bien comment batuti wana bazali kabila évolué na ba Dar es Salaam akamati ya mututi ayebi bien ndenge bato wana bazalaka akotie na armée na biso mwana na comité chef majeur abandi ko trahir armée kabila zangi courage ata ko boma mwana wana po atie mutema ya kibu papa regardez nyonso wana or soki ka koyebisaka ata bato na kati ya FARDC que mwana oyo c'est mon fils adoptif même bakonzi na FARDC bangaki bazala jo ekenge na mwana wana taza na armée makoki kokoma na niveau moko boete po kopesa accès na ba information classifiée ya mboka c'est place Laurent nazaraka na kanda na Laurent il nous avait trahi n'était lo yenga ngo ayezalaki ndenge nini mais Chilombo yoza même situation na Kabila oyo te tu veux te comporter comme lui mais tu n'es pas comme lui yoza fils biologique ya Étienne Chilombo yo ata tomati to lobby ata na lobby to salo Aden yo zalaka pièce contre pièce ya papa na yo omonaka mutuno wana te mutuno na papa na yo ata na sa pongi mutu alali bafungoli miso oza mwana Etienne ata Etienne ameka ikwana libomo basala Aden yende to ngato cha ile chibungo oza mwana na ye ata ka fiete na wana mukie azopesa biso kombo na ye wana mobimba ya Etienne kolongola te ko bakisa te ko kone penza mobimba donc tozo mona koza makila na biso Bwana kutu, on voit même le visage de ta tante paternelle à travers toi, à travers moi na yo wana. Moi na wana pensa donc a sangisi bino pensa revese. Yoko wanga na kutu yete. Well, bomate ko mwana ngate. That little girl? She looks exactly like your paternal aunt. And she looks exactly like your daddy. Yep. Nga lobi Yo Chilombo yo zama kila na biso. Chilombo. Papa. Ba bondelo ndenge nini? Pozala na mutema mal. Chilombo zata na autorité te papa. Oza sokata yoza na volonté. Mais tu sais que tu es mal entouré Chilombo. To bandi ko lo balikambo depuis de. Nepse kyonin.
on t'amènera à un point que maintenant tu seras rejeté par ce peuple-là. Je t'avais dit ça, non? Dans le bango, même fois na ba podcast, que Chilombo entourage no bazo rendre mauvais service. Ozana ba infiltré qui t'entoure. Ba comme Chilombo, moi na mobalo, ozana planète mususu to ozana planète Terre. Zelanga nebsayo, hein? Il fut une époque, hein, là où le peuple irakien était amoureux de Saddam Hussein. Au moins, ben ennemi à peuple irakien basala kanin. Ba fandi ba bandi ko sala ke ba etufaka Irak bien sûr à travers guerre wana basala ki bango. Ti ba bandi comme ma peuple na ba voisin ba yina Saddam Hussein. Maintenant qu'il était isolé, c'était facile à quoi attaquer. Tozolanda. Au moni nani Bagbo, bon moni c'est le même jeu que ba français pe basala ki. Mobutu basala ki pe même jeu. Bakenda kina Mobutu titan peuple ba baye Mobutu. Peuple bandi ko attribuer misère na bango nyos na motu ya Mobutu. Maintenant c'était facile d'attaquer. Mobutu était affaibli. Tozolanda, au moins une des raisons pourquoi Dieu se faut tamboli temporairement parce que peuple basima baya que peuple basanza que peuple bakoma kina point ya ko bima na balabala. Ndepo na ko calmer ba esprit bazu basali neti balongoli yozo esika wana. Mais Chilombo, peu n'importe quelle manière que yo eko comme la président, ça ne change pas que yo za makila ya ba Congolais papa. Oza makila na biso ko longola te ko baksate, hein? Okoka ko trouver en toi de former une très bonne équipe Chilombo. Oh banga ba peso pe ba idée malamu. De lelo na minute au peuple wana banga ki ba beta kata masolo ya ba élection ba 2018 wana te. Hein Chilombo? Po anini papa tiki bazo piéger yo. Bazo memo na libulu Chilombo zo tala ndenge ba okeno na libulu Chilombo mona mobalo oza na misu te. Chilombo, tu préfères les gens qui te flattent aux oreilles. Koza na journaliste moko azaka fanatique à Chilombo awa soko meki, hein? Oh nga zolo ba c'est pour son propre bien aussi. Hein? Ce qui réellement lingaka Chilombo, il faut lui dire la vérité. Hein? To bandi koloba Chilombo. Na bandi koloba luka na ba podcast ya mamuluba, tu es mal entouré. Tu n'as pas de bons conseillers Chilombo. Mwana mobali oyo. Chilombo kwa ko suka lokola Mobutu Chilombo. Chilombo za yote premier fils ya un grand homme politicien comme président et un jour ba ko bende bembe na ebo na babalabala mboka na ye. Oko sala mtalibo sote. Histoire ete ayo Chilombo. Chilombo. Mwana mobali oyo. O sinyango sinyano liwatu eza nini? Hein? Omonika ba Congolais wana bako sila nakana yo. Omoni il fallait que basala Kabila. Kabila wana na ba ennemi a peuple congolais bako teki songi hein. Bako exciter peuple encore peuple na pas na retard à raisonnement. Bako balukela yo papa bako peuple na bako kangaka na maboko na bango Chilombo. Ngana zebisa yo. Sokyo sali ba changement, hein, drastic changes te. Na cabinet na yo te. Na parlement na corrompu te. Ce qui gouvernement no Chilombo. Aurait modifié en d'autres ba aurait structuré en côté hein. Au sali remaniement malonga te. Chilombo. Yeba kato santeta année prochaine. Congolais monika ba kinwa wana bako kango bwena maboko. Et ça serait une honte que tout le monde ba Congolais bakende baboma ndeko na bango moko Chilombo. Papa, ozande kona biso tokozwa plaisir ata mukiete. Attendez na zolo bo fadik ba bakanga yo. Il fallait que fadik ba sala bongo na Kabila az étranger. Mais yo te, yo za abiso. Chilombo. Mais il arrivera un temps ceux qui battu balembi. Hein papa? E ozala likambo. E kozala likambo. Au moins entourage noana bako salon denga entourage ya Mobutu basalaka Mobutu. Au moins tant makambo comme ko yindela Mobutu bali mwaka. Baliaki na Mobutu. Bayibaki na Mobutu. Tozolanda ba mataka kutu mapeka d'ailleurs kutu entourage ne basalaka plus pire bazoko sa Mobutu. Mais tangu ba monaki population lembi Mobutu. Tangu les occidentaux babaki tolingi to sila na Mobutu. Kaka ba entourage ya Mobutu basali tala mwizwa yaya. Bao bazalaka ba misus ba mibendelaka braza boba kero bakei. Wazabanga s'est retrouvé délaissé et abandonné tout seul. Tala Wazabanga la dernière minute. Ndambu kako batrelaka fidèle à lui, balukia kufata na dignité.
baboya ki ataki akufa bazobende bembe na ye bo na badolite wana. Mobutu wake okundele na Maroc po akufa kaka na mwa kimia wana bien que souci eboma. Chilombo réfléchis na onyoso nga nazoyebisa yo. Chilombo oza na stylo na papier na loboko na yo, tu peux réécrire l'histoire ya Zaïre Congo. Tu peux remettre le nom de ton père na livre ya histoire ya mboka wana na manière moko malamu Chilombo. Hein? Tika nzelo oyo landi. Ba conseil oyo landi Chilombo ozo prêter oreille. En tout cas, Mama Denise Nyakero, en tout cas na kamwe, yo bande koloba o women empowerment. Women empowerment yango. Conseil nyo pesa mbali na yo. Yo yeba que tu n'es pas épargné. Yo ebitango yindaka. Na basi yango pa ba chef d'état bango pe ba pakataka mbangu. Ah, Mama Bobila daza pilelo. Yo na peta zalaka na Morocco. Oh yeah. Bon, Mwasi Bagbo, we don't even want to think about what happened with her. Mais oh ya ta Mugabe. Tang bakangi Mugabe, na Mwasi n'est pas à côté. Yo nde bako épargné yo. Tang we ko yindaka. Denise. Sina yo po ko za la ridiculiser. Est-ce que ko sepelo mimo na ba fondation assez? To yo po comme ko kanga ba valise lokola moyibi okendo ko se réfugié na Belgique kuno fandi ko nyataka suma kolo na Zaïre après 20 ans? C'est ça ce que tu veux? Eh maman. Parce que mobile no ata conseil à malonga. Yo mokozo mama yo kakata te. Ozo ka bakolela peuple ote. Peuple ba otala nyonso wanati. Bazole la butu moi. Wapi ki mutema no ya mama. Hein? Oso la na Chilombo po moi c'est à domina ka toujours mobile ne. Butu za kaya na so domina ka bango. Bon olanda ba pakene wana, ça c'est pour le jour. Hein? Nangongo biso to domina ka bango wana bango maile sila ka bango wana. Mais c'est une opportunité pour toi de calmement lui parler. Ata sali grosso modo. Moi, les un esprit ya mobile bantu fois ça là moi qui grosso modo mako kitakaka. Hein? Bongo akozala ki yankango vis-à-vis na yo ti wapi. Hein? Mais on se peut se conseiller. Yo za première conseillère na ye. Hein? To mona ki na Bible moi c'est Ponce Pilato. Alobele li mobile na ye. Que cet homme est un innocent ko simba makila na yete. Ponce Pilato ayo keli mwasi na ye. Asukoli maboka boy na makambo. Abone okekota na lufelo. Sarah intoxikaka Abraham te. Jezabel azalaki ko intoxiquer pe king te. Je suis en train de dire que la femme a le pouvoir d'influencer, de changer l'histoire. Agar, Esther, elle a sauvé son peuple. Denise, c'est vrai que Yosa présidente te, mais tu es la première conseillère. Ozo mona tout ce qui se passe. Peuple wana bazolela, ozo yoka, ezo komela yo. Pour l'intérêt de préserver l'homme que tu aimes. Okoki ko pese ba conseil malamu te. Pour éviter que lobby Bobby melana kongwana par la fenêtre. Hein maman? Ça c'est le moment. Fandisa mobile na yo, teya ye. Teya Chilombo. Teya ye. So qu'il faut embargo tia koyoka yo. Akota embargo, akokufa te. Toyokani? Mais, on a zoloba, eza intérêt pe na ye. Parce que ce qui est devant vous là, maman, bakabila bako sabinote. Dans la politique, il n'y a pas d'amitié, ça ba relation d'intérêt. Mobutu avait aussi des amis en politique. Tango yindelaka Mobutu, tina moninga na yo ya Togo, aboyaka koyamba Mobutu. Tozolanda, tango yindaka. Président se retrouvaka tout seul na bitumba na ye, surtout nos présidents africains. Nanongo kokuta makambu na ye. Hein? Kotiano na mtema na Denis Asunge sote. Pour ceux qui yepe balelele téléphone ke komeka ko intervenir te pa ko fanda baba akangi frontière. Nde bongo politics etambolaka. Nde nazolo ba Denise, mama. Tala musika zala mwasi mayele. Pesa Chilombo conseil qu'il change son entourage. Entourage na ye bazana pour se servir eux-mêmes. Bazo pese conseil malonga te peuple bazo lela. Peuple bazana esengo na Chilombo te. Bosa la sondage bokomona ndenge peuple bakomi ko baye ye.
tozolanda peuple nyonso confondu basi bana mikolo bana mike bakomi kobaye Tshilombo peuple bazo continue kolela Denise ça serait une honte bokoka kozanga ata ndenge nya kofanda na Congo wana ekozala honte toyokani benda mobali no matoi Tshilombo zala un homme sage hein yoka conseil mwasi na yo soki eza pona intérêt na bino intérêt ya mboka papa sala lokola Ponce Pilato zala na matoi ya koyoka toyokani po peuple wana Tshilombo non atanga esali bien te ata na obelela soulèvement populaire et puis na condition kobelela ngo ndenge wana espérons que interpeller conscience na yo mona que ça c'est du sérieux et a blague te et on qui malo bilela to hein rien ne marche hein rien ne marche na mboka hein Tshilombo mais c'est vrai que yo mutoza cause ya problème ote mais c'est toi le président et kola tobe yo yangwana c'est très très important que tu t'entoures des gens qui ont de la compétence. Tu dois voir les hommes et dames qu'il faut à la place qu'il faut. Nde espoir tozanango yango wana. Pona kobimisa mboko na libulu ezali na yango. Kotia batu pona baloyenge te? Tia muto azali patriote. Muto aza réellement comprendre vision na yo Tshilombo. Muto yo aza na idée kolinga ko servir. D'abord sa nation. Hein, Tshilombo? Hein, papa? Pardon. Pardon. Comme je viens de dire, ça ne serait pas une bonne chose que yonde ozala muto peuple wana baye ko salela ki soulèvement populaire. Donc Kabila un étranger a raté ango poto ko salela ngo yonde kona biso e kozala honte. Kolanda ba journaliste ba flataka yote. Bazo flatter peut-être bazo zo moi tu ba mikie mikie. Ngai nazo ka $1 na yote. Oh nazo biso Tshilombo ngai naza kuna na Kinshasa te ngai nde mutu kuramba bazo katela te na ba maite. Ngai mutu nazo kotambola kana ba pulupu na ba fulufulu partout te. Toyokani peuple wana bazolela peuple ba comme na niveau moko ata na ba sondage yango te. Ato sola na peuple wana yango te. Bimana na balabala yo moko kende na kotambola, hein? Et puis quand na ba gombe wana te, va vraiment là où se trouve le peuple kinois. Au mona comment ils vivent. Au mona leur réalité Tshilombo. Je pense que soko salibongo. Okomona ke non mamuluba azana raison. Oko benga na bato bele na ba poste misala. Toyokani pesa même ba kinois chance. Tia kinois na ba certaines postes. Po kinois koyeba pasi ya ba kinois. A cause de la mtema bongisa po yebi. Hein, Tshilombo, s'il te plaît papa, s'il te plaît. Hein? Kende nan kotambola na ba cité wana. Tala nan peuple wana. Kende nan kotambola yo moko. Hein? Denise Nyakero. Mama, ulio kangamaka na Tshilombo ndenge kangamaka na ye wana. Kende nan kotambola na ba cité. Mona peuple wana boye. Solola Denis yozo connecté na peuple te donc yona Tshilombo bosali lokola renvers ya Kabila na Olive. Olive was a people person. She's a people person. Mobile naza malili enfermé. Yo Denis yo posa très réservé un peu enfermé. Tshilombo aza na moi possibilité cause la people person mais siko aza mal entouré, mal nani conseiller ezo bebisa la image. Denis oza maman. Oza maman de la nation, oza première dame. Yo cause la qui réservé fermé te. Yango zo mona batumso mo bazo traiter ko pour une étrangère. Hein? Si tu es notre sœur, tu es la nôtre. Va un peu zala nanu souple te mama oyo, zala souple. Hein? Kende nanu na ba cité. Mona nan peuple wana. O mona comment est-ce que ba maman na bazo souffrir? Denise. Ah oui. Bande konanga na gangi mingi pona lelo. I love you all. Bino pe bo se prendre en charge bande konanga. Tala tozo ganga, tozo gonga. Je ne peux que plaider mutema malamu ya Denise na Tshilombo. Mais je ne peux pas les forcer aussi. Ya kozala na mutema malamu s'ils ne veulent pas. Poto bandi pe koloba. Rien ne change. Quelque part, on doit aussi comprendre qu'ils n'ont pas la volonté. Hein?
donc peuple na ngai botia pie likete kolokola nga na bondeli boye bakoyoka po eza nango mpe mbala liboso te nalobi na gangi na bondeli awa clairement ezokomela nango ye te na matoyi or he doesn't care toyokani prenez-vous en charge soki bokobima na balabala bobima soki bokosala trouble bosala trouble farde ke boaccompagne peuple wana po nga nayebi na nga te Tshilombo azoyoka to azoyoka te mwasi na ye azoyoka to azoyoka te toyebi na biso te hein? Mais comme rien ne change alors il faut to deviner kaka ke baza na volonté ndete parce que tokoloba siko nini ok bandeko na ngai ezalaki nga mamuluba je vous aime toujours soyez fort hein? Prenez courage bobima eya mboka na bino toyokani boabandone te botiko to makambo ya kongo tolembi eza mboka na bino eza mabele na bino botelema bozwa courage votre dieu oyo apesaka mabele na bakoko na bino aza na bino toyokani baosala bino eloko te ata baye na baarme na bango wana bakoboma bino nyonso te tolandi botelema parce que so bobundeli kongo te bokebundela mboka nini bokebundela mboka nini yo kokanga bisa kokende wapi oza kaka na kongo wana toyokani bandeko na nga soki il faut en tout cas soki après baaudio ko totalaka mikolo ezoya soki bomoi na bino clair kaka te botelema bobima na balabala toyokani oui parce que tokoya so toloba susu eno nini topesa su conseil mosusu siko wana tokomi mpe biso nyonso bato maboma alors ok love you all bye